Shalom peuple de Dieu, na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu parce que Nzambe aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu. C'est votre papa, homme de Morija, na pesi bino mbote mingi. Tozo banda jeûne et prière na biso ya 14 jours. Tombanango lundi les 2 jusqu'à les jeudi, donc lundi le 2 décembre à 6 h du matin jusqu'à 14 vendredi jusqu'à samedi 14 décembre. Comme vous le savez, na Torosukisango na Paris na journée monene to sangisi ya action de grâce pe ya prière et cause na Paris le 14 décembre. Donc ba onyo so bakota ka prière na ligne. Bon, nous avons condition na ligne. Donc, tu as passé 14 jours de prière intense. Bon, on a prière. Alors, na bengisi batunyo so baya. Au balanagabiso depuis Kala, na France, na Belgique, na Suisse, na Danemark, na Angleterre, boya ebele, nzambe na lola akopambo la bino. Boza la connecté, na ba prière na biso nyonso le kaka en ligne. En ligne, na ba numéro de téléphone au tope sabino. Au Pébomon Nangozele Kezole Kanase Awa, to bokoti na page nabiso ya Facebook, ya Morija Ministry, to na page nabiso ya YouTube na chaîne, ezali Charisme TV, boromona ba programme nabiso wana, et puis ceux qui moyens ezali bo s'abonner. Na pesi batunyo subulanda kabiso, Shalom Zamba Pambola Bino et à très bientôt. Bosangate le 14, Boya Ebele. Nzamba kupambola bino. À bientôt. Nzamba pambola bino. Ba maman pe ba papa Charisme nyos. Au revoir. Tala makalo na falo na simba na biso. Imitima